L'histoire des jours de Kina TV, bandeko, moi na poto, abika na liwana kinkoli. Ozapete, zwa mayele, na yonanga, ezwi muninga, epe sa biso mayele. Abika na liwana kinkoli, moi na poto. Moi na tabande a sovaye, tambo na mokili, toko ta mayandi. Tambo na mokili, omo na makambo. Bandeko, to se retrouve juste après la pev, ou basali langa, ou badi langa. Ozapete. Oyo lobo kwa nanye ya jiperos koutir na France précisément na mele couturière pe designer ya munene ya bana mboka ya bafrike nyonso to ndeko ala kotonga robe veste ensemble ba coupe nyonso to ba roba mariage. Oyo nyonso tuyo kolinga ya kotongela yo aza na batisi aza kotinda partout na mokili bandeko na nga talaka moto azotongela première dame en place talaka basoki mwasi ya mokonzi andimi seke mosala ezali jiperoskuti soki atongeli yo bandeko soki baluli yo te seke yaka motema mabe ndeko na ngai kino lelo yo ozalaka kaka na baprete aporte keba bokoya kokuta na uniforme na sale eya makambo akala ezalaka lisusu te luka jiperos couture na france précisement na mele okozala desuté comptoire efanda atelier efanda jiperos couture kimankinkaka jiperos couture soki mama première dame en place andimi ola champion na pe donc na accepte yo facilement jiperos couture mosala kitoko. Bonjour, bonjour, bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne, notre m'a dit qu'il n'a donné quand on a été là. Qu'est-ce que m'a foumé en direct de la Suède? Gros coucou, n'a pas abonné, n'y a pas de Kina TV partout dans le monde. C'est comme vous allez. J'ai dit bienvenue, n'a pas nouveau abonné. Sentez-vous à l'aise? Ici, c'est la famille. On parle de tout sauf rien. Sans oublier, bah, sponsor officiel de Kina TV. Bah, papa, n'a pas maman, la fondation de Kina TV. Dollar et l'eau au Pamba. Pound et l'eau au Pamba. Euro et l'eau au Pamba. Franc congolais. Kwanza koto kolobate, yoyo soutenaranga spirituellement, financièrement, moralement, physiquement, nzambe nanga ya manako pambola. E bon ba mama di petrin, vitesse TGV koloba koto te, yoyo talaranga e, wabino, la championne, otama di la femme a plusieurs casquettes depuis la Suède. Bandeko li solo e koupe sanga ina yo maye. Ndeko na biso mobile. Papa na biso JP, tonton na biso, parce que ça na batou, se sont baignés, papa mi moni lèvres, se kako mpolo. Tonton na biso JP, abika na liwana, kinkole. Kinkolo to kendaka. Kinkole yo, to kendako liya maboke, to kendako leksa, batan na biso. Kuna ndeko na biso mobali, JP abika na liwana. Papa na biso JP, tonton na biso JP, a sala ki voyage, nende biso nyo so sala ka voyage. A bongi se pa na bango. Et pas na bango te, si je peux dire, mais, bon, bon, nika ma pango a famille, mais, et zale kaka, maman le, kina maman koutounde ba fandaka, et puis le pango ya mou nene, a bon, nisa mou penza ki toko, ki toko, ki toko, ke, boza, na li kanisite. Donc, tanga ou ti pe poto aye, a fandaki, et pas na bango. A fandaki, pas na bango, parce que, c'était pas obo, non. Ba, mouye zala ki reni et tout, donc, si ke zala ki bien, a fandaki, et pas na bango. Denye zala kaka, mokile yebi famille yebi kete na karte jika kwe ndenge za la kakaka bandi kunangai. Alobi mama nanga la championa. Mokilu eza pasi ne kunanga mwasti. Mokilu eza oza na likanisite. Eza na mutu mususu aza preya kulande la vina yo san o yeba. Nazo yeba. Tito ya koza program ya okende kinkole. Esi na sala ki in semen. Na kelke jour na Kinshasa. Na si bozo komprendre nga. Une semaine, na quelques jours, na Kinshasa. Balobi kete, dimanche oyo, bakende, kinkole. Bakende ko lia, mwa liboke, bakende ko se balade, ndenge zalaka. Bandeko. Amema baneve na ye. Na bakamarade oya ye, ndenge zalaka, mwa connaissance et tout. Alobi, au total, tozala ki 5 personnes. Malheureusement, nazala mutuka te, mais to luwa ki mutuka. Balongwe. Yaya. Balongwe, de yolo,
et si kalo pango yande kona biso JP de yoloti kinkoli donc pona oloba eza na moins de 30 minutes ba longwe de yoloti kinkoli ba komi kinkole ya préféré kolian taba alobi mbisa mai penza na na lingango penza tenga na linga mbisi eh ba kalinga penza so ba kalinga ali ba baboli yango donc e kalinga penza ya makasi donc aujourd'hui ezo cha crack crack ba mbisa mai wana maboke et puis ça qui va nauser a préféré qui alian taba pande a komi kuna ya fandaki mais neve na ye akei aponi misuni s'il vous plaît tant aponi misuni a pesi kuna ndenge basala ka bande ko tant aponi misuni ba ko kata katango ba epise yango ba tie na moto ali ave bela ba tie matungulu ndenge za tant aponi misuni oya lingi ba katikati bango baza ko lia liboke po liboke se sila ki ye azo zela tabana ye bandeko makambu nyine le kati kuna ngana yoto yoka kaka nde tabawana oya ye nde baza ko prepare yango mutu oyo asala kantaba ba jeune wana bazala ki misaki kolo esika donc na lo ba chef amona ki deja ki ete ta ezanan toza lisu na taba ya provisoire te asala ki mwaso rapide ko nukantaba abakisa aza si bozo comprendre tangwa ye ba jeune wana basala ranini ba pesi ba mo poussière poussière moko eza lokola ya bepisi mélangé ezo mona na pete soki poison soki nini te ba fi moko ba yaki ba fandi pe pembeni bazo surveiller mouvement ya tonton JP na bato ya zalaki na bango tangu ya poni taba ba ke ba lie kop na bato ba jeune wana o basa ila kabiso ba ntaba wana kete yozwa ka iloko yotia eza na ngo nini te poison te nini te eza kisi ya bolingo bandeko ba pese yango pe ya pamba te lokwa bazalaki mibale ba signaler oya yebi ko eza boy oya yebi ke eza boy parce que d'habitude selon muto ya ko pese explication ndenge to sala ka bongo to longola ka mwa misuni o comprendre tango ba ko linga papier to ki yo telemite boke ko fanda l'état e bela tango ba ko luka baba se su ba chacha cha bepis ba longola ka mwa ba misuni ba tie lisu sa kote ba lingi ya mwe sala ke na pokwa ba bima na mwa ba mbongo na bango bandeko basali ndenge fi wana singa ki bango pousia wana achie na kati ntabezo bela ka tango kore tabisima aye awuti kosomba den taba aye nango na nganda ya taba akuti bantabaka ndenge ezalaka wana misusu ya mike ya mwana poto boyebi kaka donc ezalaki penda bien bombe misusu ezalaki ebele nde siko kole establishment lokola basalaka babiloko basalaka wana bayibaka yibaka ba misusu ya bato amona eke te esiko peneza bien bombe ontaba ebele tokolongwa ne fisika ata un quart ekosala biso malamu tanga linga longola boye bandeko na ngai bana misala na eba pekise olobite mvwama osale loko te po mwini bafi wana bapesi biso kusia moko to sala nini to tiana ntaba eza kisa bolino donc yo mwa yo longola nde to sala ka eza te po to yebi reto te mvwama oh bafi wana e banan balakisi kete bafi yo mwini bafandi wana bazo mela wana bango wana balobi keto tiela batoyo aneko kolon taba nganda ntaba atala boye JP oh uzoyeba nazoyeba oh nzuzi bande kubayambani depuis quand de papa mso JP lobi ki te na sa deja une semaine depuis na komi et tout oh mais na moyo na carte d'habité biso to teka deja no pangu kala ba 7 ans yango tant papa kufi bateki lopango Fabia papa zui ndambo etikala kibiso nde e permettant kibiso to somba na kinkole awa to tonga donc ici na koma na ngai bakoto na zaka sou na yolote donc bande ko papa na biso njuzi wana o azali kolo etablissement ya ntaba camarade ya JP o auta ki poto na si bo comprendre tangu ya ye ko mona ke te za camarade na ye kuna penta beza ko bela abi jamais
Jamais. Jamais. Pour la nuit, oh la zamou n'inga nanga. Tant que papa n'a bangwa koufaki, papa n'a biso jipa l'obi la chantan, toza misa ton apoto. Toza penda bato to mesa naki. O monika na Facebook. Grande sœur. Atinda. Moi, contribution, il y a 70 dollars. 70 dollars quand des souvent à vie. 70 dollars. Des souvent à vie. Nga koutou na yebite ki yaya. Atinda ka 70 dollars. Na matanga ya papa ya ndjouz. Bande. Ne kolo établissement kolonga dans tabar biki moni biloko eza ya obeba biloko eza ya kobeba moni ba fi wana ba fandi wana ba pesi bango kisa bolingo batiela yo oyebite soki eza nini abila championa tango ye kolonga dans tabar zolo bango zolo bango neti na légèreté quoi eza ba kisi ya bolingo donc ba kisi ya love oyebite efe na mweza nini menga atant ke yozande konanga na ko permettre oli ate na yebite soki ba fi wana Matala ba yebi ba fite. Ya yebi ba fite. Me ba neve na yeba yebi ba na basi wana ba zalaka na kartye. Mandeko. Mukete mbile kwe ya. Police e kwe ya. Ekangi. Ekangi ba fi. Ekangi pe. Bana mibale oyo. Ba yoka na ki gozo mbo. Mpo batia. Mbongo ya nini. O. Bali ya ntaba wana. Batia kisi na ntaba. Ba memi ntaba wana doko la nini. Doko la prev. Ba kena ngo. Na susia. Nga na yebi na ngaite. Nga na yeko tika ye. Donc la fille. O ba yaki kwa kompanyi. Alande laka via papa na biso jipeti na ti. Alande laka. O monika mta koti na lopan. Gwa oluka yeba ndenge nimbo la muka ki malamu ete. Alouwe na taxi si vous plaît. Alouwe na taxi. A yeba ki keba. Ngo ba olo nwa yolo tiki nkoni. Mwana mwosa tembo mwona nje. Alouwe taxi. Balanda kamutuka oyo bajipe bazalaki na kati. Otala mokili nde za mabe. Tala mokili ndenge za mabe. Mutaboya kolianta bawana. Mwana mwasi ana baza ko forcer ango boye parce que tango fami pe ajipe yaki eko ya na susi tika ya kinkolo wana ezalaki mabe makasi. Karte ningani. Bino boye ko sala wa ndenge ni. Boye ko sala ni. Yende mutapesa kibisa lobi kete, eza ninya bolingo, eza nango poazote. Poazote kasi yo lia, mwa sa boko lia. Papa na biso jipa lobi la chantan. Nazo mitu na soki na liaka, elo nine ngeye komi langay. Eloko nine ngeye komi langay. Tala, okime lobi ke na olia ya bisika batute, na ke musika de yolo tiki nkone, mutu moka landi yo. Ake tiko sala komani na biloko yo moko sombi, batielo biloko na kati. Alobi beta li solo na ngai mwana ntaba. Kamaradi na nganda sova ngai. Abikete, na koti kete sala nini. Alia, paketo yebi inkonvenya na ngote. Boko soki mwana mbali wana pasale mutema mabe. Soki mwana mbali wana zalaki mutema mabe. Na yebi te, eloko nina ngeki na suka. Petetre le msu nangyana divorce na mwasi na nga. Le msu zaba kisi na mwanga bazakala hao. Tozako yoko bazako chapo na kuzwa mibali. Yango yebi sabana poto foko keba. Na eloko zako lia. Esiko zako nini foko keba. Mibali mingi ba kedako likabasi teke achieli to ite. Tala kana ngai. Na achieli to ite. Na yaki teke yona bula kolinga te. Me yenda banda kufine nga yeti na kinkole. Pona kubebi sabi loko ngai falena lia. Bongo suki na lia kakaibo inge matenga na mtubu. Ngevu wa kete. Mibali nabiso ba kenda kako sana kindumba. Ezamo bali nyoso tunda kenda kusala kindumba na kishasa te. Ba msusu kendaka ye bibiti ya zo kendele. Me ba koko soto kuta na kanonu na nzila. Me bino basi petete mwye bakati. Beta li solo na ngayi. Ta uto zako kende. Oo kena kapelo fandi. Ozeo zela ba otu mbangulu. Ose li ba servi. Kaka bana basi wana. Batambo la gana ba kisi na bangu na nzoto. Oko mituna. E banda kindengi nesukisa kindengi nino kwe bate. Foko sala tansyon. Bande kuna ngayi. Ngai nazuya ngai. Esika moninga kwei ngano to evite kokwea. Tala. Soki alia kantabawana. Mutafuti ti alue taxi. Amemi ba kopini na yeba kendo sala mission. To yebite fe nini. Loko na molo mbala yeba alia kite to yebite fe nini. Loko eza laki na kartye.
Et comme il y a babo mamoto, mais là, il y a quand même au moins 40, 48, 48 heures. Otalamakam. Ikolo ya nini. Nzambe kanda ye. Batu msuba oke do luka mabe, msuba o luka mabe te. Ya fandi, ake ina ye kaka ko se balade. Nazwa mpepe, na mwona kinkoli. Me mtu msuwa zo file yo. De yono ti kinkoli. Tala traje, de yono ti kinkoli. Kwa sana nini? Azo lande la mouvmana. Bino zo, bino woka nzeke, ye pa zo ke ko somba ngulu. Ye pa oke no somba ntaba. Nzoka. Choka eloko otia. Na kishasa nyo sobe nga moshida. Kwa boba mteza kop. Isaji mapese eka $20. Mapese $30. Esili. Ya monya ko kop. Le reste etaliete. Owa inkonvenya. Soki muta ko kufa. Soki muta ko bika. Soki muta ko zakibeka. Etaliete. Le reste etaliete. Nalubi wow. Mwana ntaba sove. Mwana poto na kimpoli. Tamba iba na kusunga. Parce que mon kili, oh yo, En fait, y'a kolinga kozoa. Na bimana mobala poto le moussou na okoma poto. Toza la ka prident. Po, fan do talo biki, na ke kosomba ntaba. Nga na za mwana yolo. Na ke tina kinkole. Na na yebi nga kuna. Meza na batuba olando. Yo yo va ka soko so fandi. Oke no tele mesika mili nga te, te. E si kozo sombe loko nyo ya kolia. Tele mawana, zala wana. Tele mawana, zala wana. Pomo kilinde zo pesa biso leso ya makambubo. Eza teke, okyo poni mba mogo kyo kumifando se la base ya virio. To yebite. On ne peut pas aussi être mal à l'aise à tout moment, mais il faut que la kaka et kenge fe l'homme kaka. Prier. Dans tout ça, il faut que bonde la. I bonde li kaka. Ya onde ne kinyos. I bonde li. I bonde li. Pour ceux qui te bonde li te, na yebite. Oko za la pe wana tengo nganyo, so tout à la lipo e uti wap. Même atan la lipo. Mais maintenant, la lipa. Maintenant, la lipa, na este bandeko, bidon ya mai ya ukangama. Ma kotika serenga mukie. Ma pompe déjà poison kuna. Yo kansi mai, zangane la fongoli mai, na mele lo kote. Yo kansi lo fongoli mai. Me ma kotisa ki nini serenga, ma pompe lo poison. Lo kwa la pe mwoyo chabu, ezate po verifiye. O fongoli, pena yo mouni ke yon do fongoli mai. O fongoli mou la nya mai. Nzo kiza deja ya kubeba. Dan tout sana ka nzamba bati la bandi konanga. Mokilango oto zo eba li susute. Nzamba eba na kubate la ka. Po so kite mubunu. So ki nzamba bate li te je vous di moutu nyo sa kubate la pam. Na lingi binu ato. Rendez-vous li lona pokwa live. Live ya mama na biso. Mwana na pesa li solo. Mama moziki. Et ça, là, quand sacrifié, bah, n'est mi balé. Maman, la banga va koufa, comme elle kousumba. Kakezo, bima, non. Nicolas, bloka, mouki. Ba, fio, ba, ben, convenyate. A, maman, abisa, zala, ki, malam. Mouzike, mema, divorce, a, tosa, esousou, papa, te, logo, te, nini, te. Na, mouzike, bando, wali, nga, koumi, la, kisa. Ngande, na, leki, na, mbon, ngande, na, leki, boule. Maman, liwa, ya, maman, ya, boti, biso, passe. Liwa, ya, maman, boti, biso, passe. Li, boum, ezo, vim, baka, abodon, zo, mona, kakezo, bima, non, on a dit, quoi? Abila, champion. Liwa bato ba simba kakis. Toki o zape mbe na bango. Oko mitune. Poka ka satana bela ka bango. Mama na biso. Donki lelo live. Kozanga. Kozanga te. Vraiment kozala desi. Te nzeta masola fama pise kaskete. Ya awa. Ah, li solo to osteka. Nyo so to osala mwansam. Vama na lingi bino atro. Eme partaje. So zamba li moso. Omona ngayi. Olanda histoire. Sabone. Pona kozala ka. Informer en temps réel. Sauf que s'abonner, que vous avez la cloche de notification. Il faut ben activer tout. Pour ceux qui ont côté live, il n'y a pas côté. Sauf que s'abonner, car sans qu'au final, donc, il y a des fois, il y a des gens qui ont été en train de se notifier. Pour moi, je vais vous donner un lien. Vous avez un live. L'homme intelligent voit l'avenir venir et il investit. Maman Lopango Elombe, papa Lopango Elombe, cité Odimba prospère. Non, nous y a aéroport Yanjili, 5 minutes y a aéroport Yanjili. Entre bibwa na wenze ya bibwa kuno kokuta ba terrain wezali kote kama na cité Odimba prospère
20 sur 20 na 3000 dollars bandeko to beleli basi ya mayele to beleli mibali ya mayele o bayebi ete mabele epolakate chaque année mabele zwa cavalier et lamboko somba lelo lobby e komi na ngotombola mais mabele osombi lelo lobby ko sala nini ko pesa yo mon solo 20 sur 20 na 3000 dollars non loin ya aéroport ya njili bandeko okuta terrain ya plat okuta terrain ya ngumba ça dépend posa ya motema na yo so olingo tonga na ngumba po mona paysage ya Kinshasa mobimba yo so olingo tonga na plat kaka yo ba terrain zali bien cadastré awa to beleli basi ya mayele mibali ya mayele ba monaka a venir pe ba investisaka benga numéro ano ko solwa na boss Odimba na madame na ye bibi Odimba donc ba solola ka plus que même makambo yango po ba yebi pasi ya diaspora ba yebi pasi ya poto ndeko kozala de suite olingo zala voisine to voisin na la championne yaya somba na baji na biso photo benga ba mama mapango mwa ba 10 ba 15 terrain po na lobby et pe sa takas.